La na église wana tozalaki ba sœur belé ba frère belé tozosambela en tout cas église vraiment banda tamba malamu mais pasteur apesa annonce na kati ya église que non bana nzambe ndenge za bwe na otika bino muke après na kozonga mais nazolakisa bino papa oyo botika na ye nde aye kolakisa biso papa oyo totikala na ye bino beba te bateki bino toyebaki teke bateke biso mais boye ko découvrir comment que batekaki bino komaki na moment que papa a voyagé à Kepoto aye kozonga tango papa azongi sadi mambo akende baza na kati ya kini batinda bana na bango baya awawa na kati ya bangola kosenga bana na bango baza mbongo bana bango awawa basalaka te. Bonne nuit bana Luanda, bonsoir, bonjour bana Congo, bana partout bazolanda biso émission na biso bobesela kolanda mingi ya ndeko na bino Fabiano Fanta oyo esalamaka na site photo image ya papa na biso Sozio André Ilunga oyo besela kolanda ntango nyonso na mikili ya poto. Lelo tozala kati ya mboka Angola Luanda toyambeli bino bandeko na biso oyo ya mboka Angola po bapesela biso selo basije na biso tozala nango ya journée ya lelo makambo eza koleka na biso na kati na mboka na biso Angola Luanda précisément Luanda la réalité ezali ko se passer eza vraiment kitoko mingi te surtout bandeko na biso ya basi o ba mboka ya Congo basaka na mboka Luanda Angola na oyo etali bandeko na biso ba pasteur ba évangéliste selon ndenge bakomisa église baligablo na mboka na biso Angola Luanda lelo tozama mpona koyebela mpona koyeba ba réalité pe vérité nyonso kati na émission na biso ya lelo tokambela bino bandeko na biso oyo bavanda kati ya mboka Angola Luanda bakoleka bapesela biso ba suggestion selon par rapport ya information za koleka na mboka na biso Angola toyotikomisa bino tozembela bino bandeko na biso baza kati na mboka Angola Luanda tokambela bino papa na biso abengi na papa Paradis aya kotalisa biso ba qualité ça ko se passer na mboka na biso Luanda concernant ba pasteur ba évangéliste na biso. Bonne nuit papa Paradis. Bonne nuit papa journaliste. Merci beaucoup aussi pour ma présence na mission na biso pour répondre invitation na biso mo lelo. Toye oyo bisa biso ba qualité ça ko se passer na mboka Luanda Angola pour aux amis qui muta na compléter l'église. Oyo ça ba qualité ça ko se passer entre ba pasteur ba évangéliste ou ba salle l'église kat na mboka na biso Luanda Angola. En tout cas, merci beaucoup papa journaliste. Na makambo oyo etali vie ya ba pasteur na kati ya mboka oyo en tout cas pour ngai vraiment nazalaki premièrement désolé pour nazalaki na kombo na ngai liboso ezalaki frère Moïse kombo na ngai ezalaki frère Moïse na kati ya Lingomba nayaki kozonga sima po na kati ya Lingomba na biso batekaki biso na biso toyebaki te ntango toye ko découvrir que batekaki biso yango nde esalaki ke lelo naki ma vie ya église. Merci beaucoup. N'habitez et là on y ko talisa ba dikonsula bande ya mboko aza ko na biso no ma oyo ndeti ndeko na biso Emani Wolo na kati Hollande aza vraiment branché scotché na minute oyo aza ko tala émission na biso ya na biso Sozio André Ilunga aye ba réalité za kati ya ba église na biso na mboka Angola na oki ke église koma ko tambola vraiment na ndenge elongo baniti ba pasteur ba ko sa église lokola Digablo asala ko azombongo aboko la famille ale sangwa sipe bana ye mais azaba ko sa te po asala musala o nzambe afuna pe atinda na bité réaction na ko za nini na batazo de biso. En tout cas nazo pesa conseil moke na basaya na nzambe po meka vraiment kotambola un peu malamu po ekozala bien po na éducation ou bozo pesa ipa na peuple de Dieu ndeti ngai eloko esalaka ngaki nazonga sima na banda kosambela lisusu te na mipesa kombo ya papa Paradis ezalaki déception par rapport ya etamboli ya basaya na nzambe pasteur na biso atekaki église ya voyager à Kepoto ateka avec église. Oui, na Luanda awa eza mambo ezo arriver zo salama awa bateka ba église bateka na winti bateka na ba boutique na cantine bateka église te awa bateka ka église po biso pe bateka biso na pasteur na biso bateka biso. OK, autant sur ndeko sala libanda pour bazana posa koyeba vérité comment est-ce que les kakanakati de l'église na biso pour sambela kana réalité non nom de Jésus-Christ ndeko na biso papa Paradis mais expliquer biso loko moko ekamusi biso ke bateki bino église bakoti comme l'église comment ngape en tout cas ezali pe loko ya sika pe na mona yango mais salamaki vraiment eza vrai parce que tozalaki kosambela na église wana tozalaki ba sœur belé ba frère belé tozosambela en tout cas église vraiment banda tamba malamu mais pasteur apesa annonce na kati ya église que non bana nzambe ndenge za bwe na otika bino muke après na kozonga mais nazolakisa bino papa oyo botikala na ye nde aye kolakisa biso papa oyo totikala na ye bino beba te bateki bino toyebaki teke bateke biso mais boye ko découvrir comment que batekaki bino komaki na moment que papa a voyagé à Kepoto aye kozonga tango papa azongi sadi mambo akende kosala kuna esimbaki te aye kozonga tango azongi na kati ya Angola akuti pe pasteur oyo ya atikaki
alors pasteur na biso tanga komi akomaki kokoma ndeti mopaya na église amona na kate so aye kaka 2 jours 3 jours amona na insulté mais bandaki kokamisa biso pasteur na biso aye te kopesa bana nzamba tambo te nini kaka izoleka nzoka ye abandaki kolandela makambo na pasteur oyo atikelaki église pasteur wana apesa ye église na ye bon na évité oloko ni kolakisa biso comme preuve que batekaki bino po baki comprendre que non batekaka bino oyo bino boyebaka te tabo comprendre la vérité elekaka ndenge biso toyaki koyeba ke bateki biso à partir ya justice pasteur wana mibale babande kosala mambo na ndenge ya kobatama entre kaka bango mibale bazolandela mambo bango mibale non pasteur nga nakendeki poto esimbi te nasi nazongi ifo tikelanga église na nga nazongisela mbongo non pasteur abi te toyokanaki déjà eza mambo ya mbongo yeso twaki mbongo na yo nga si nazwaki église na ngai mona libere susu église eza te alors débat esalama makasi entre kaka bango mibale ekomai mpe babundi tango babundi wana mambo elongwa entre bango mibale makambo ekoma na la police tango mambo ekomi na la police nde esika biso bana na nzambe toyaki koyeba makambo papa paradis outi kotumbola pota moko sikoyo nayebi te pasteur aza moto babengi bon berger comment est-ce que bapasteur bakoki kobunda oke bino bana nzambe bakoki kobunda te bon ezalaki bizaleli na bango ya kati yango nde bimaki libanda mpo bana nzambe bacomprendre oyo bango basalaka babundaki na maloba to basimbani vraiment na basimbanaki vraiment na nzoto vraiment babundi jusqu'à mambo ekomaki na la police nde akabola bango nayebi te réaction na bino bandimi na ntan wana ezalaki nini bon réaction na biso esalaki biso pasi esalaki mpe tokota biso église wana te parce que ntango babundi biso toyebaki teke bateka biso ntango babundi mambo ekomi na la police nde toyedécouvrir ke non pasteur atekeli moninga nde pasteur église ntango akei asali mambo na ye na poto esimbi te aye kozonga abi te etikelanga église na nga alors bayokanaki te esali bitumba la police eyezwa bango à partir ya justice ya la police nde bavérité ebimaki en tout cas mpo na ngai vraiment yango na akoma desi mpo na mambo ya kosambela yango na kota biso église à partir ya koteka bateka ya biso mais yo koki kokima Jésus Christ te mpo batekaki bino na église ntango comprendre la vérité batekaki bino makambo eza mission ya nzambe ifo landela mission ya nzambe kini mosuka bokotika nzambe te mpo batekaki bino ye atekaki bino me atekaki nzambe te yo ozali kokende kosambela mpo na nzambe oyo akela likolo na siro akela biso okoki kokima te mpo na eloko eleka ye wana en tout cas merci beaucoup papa journaliste mais biango baza papa na biso oyo bazoteya biso makambo ya nzambe balakisa biso nzela ya nzambe mais tant toomona bango bazo se comporter mabe tokosala nini biso mpe il faut totalake non nzela yango balakisa biso eza ya solo te yango esali ke tofana na biso na bandako malamu na koma préféré nasambela na ndako ou bien na wenze ou bien na balabala ke nasambela esika mo bapaster mo baza boye batambola na kobanga nzambe te batambola na posa mbongo élection na yo tant que mondimi na makambo ekomelaki bino ya koteka ti bapaster babunda na bite réaction na bino to regret nini bozalaki no na kati ya église regret na biso ya liboso ezalaki premièrement regret na yo particulièrement ya bino te bandeko bandi mosusu peut-être tilo bakondi na kosambela natuni ya yo po yo nde ozalaki choqué mingi po façon tolobela ngai nde tolingi olela me nayebi te opesa regret nini ozalaki komonaki na kati ya église apo kitumba wana regret nanga premièrement ezalaki na réputation oyo nayoki concernant oyo mosali na nzambe ke ateki biso o papa na biso tobandaki koconsidere ye comme mosali na nzambe na basacrifice na baprière na baorientation na ye bana nzambe bosala boye tobandaki komise sacrifie mingi kolala na église kobenga ye na ndako kosala baprière tie komaki na niveau ke nazalaki na maladi nabengi paster asombi vigno ayebisinga te vigno oyo tia na kopo sukola elongi tia na kantine kende kopurige nake kopurige nazalaki na confiance ya paster me nzoka kati na ye ezalaki kibonzambe te yango nazo regret na bambongo na nga bandeki kotia badimi baofrande basacrifice bamambo ebele soki azalaki ne ya nzambe te yango nde eza moko ya baregret na nga c'est que yo po tonga église wana po tia badimi ocontribue na makambo etala église wana oui pourquoi pas donc songa mpe na biso ocontribue lelo mpo na nga okocontribue bon mpo na nzambe na kocontribue mais mpo na yo mosala na nzambe te loko eza mosala na nzambe so nakuta ya église mo nayebi te bazosenga cotisation mpe bazosenga elo mo boye esama mpo na nzambe na kosala na ngai mais yango nde ebetinga libaku makasi ke nasanganaka lisu te seko ozali kocontribue mpo na moto mokili oza kotribue mpo na nzambe te poso ozocontribue mpo na nzambe okima église ata mokolo moko te nabandaki kocontribue mpo na moto ya mokili te nabandaki kocontribue mpo na nzambe mais mpo na nzambe wana nzambe aza na bato na ye atinda atia bango liboso mpo na biso alobaka tosunga œuvre ya nzambe bongo te normalement il faut kosunga œuvre ya nzambe mais un professeur so aza mayele te est ce que aotangisa bana nini leso nini ya malamu aopesa bana siko nayebi te ndeko na biso
d'après conseil no kopesa poto to mona église mso ya kala loko église kimbangisi ya papa so simo kimbangu kyangani to mona église catholique ute banda kino lelo bapanzana kate bakabona kate to mona église ko ba neo apostolique kino lelo eko ba continuer se ko sala mosali ya nzambe ndenge longo bani na habité conseil to réaction ni kopesa bane kona biso bada partout dans la nation ma oyo ba nini eza base na mboka na biso ya Rwanda Angola to ba nini ko sala nzambe na mboka mpato na partout bazali na minicho pour nga vraiment en tout cas conseil ya makasi na opesa mingi vraiment na basai na nzambe batambola na kobanga nzambe babungisa bana nzambe nzela te parce que babungisi bana nzambe ebele na nzela ya nzambe oyo bazo sala batika babungola mitema balanda nzela nzambe ya solo balanda nzela nzambe ya solo bakozwa lifuti na bango epai na nzambe pasteur koza la soifé d'argent te pasteur koza la soifé ya poto te fona teka boye pona ke poto fona sala boye te pasteur ko bazina mambo wana te salele tambola na kobanga nzambe nzambe akobénir ye taki mosala na nzambe na mosala ozosalela ye papa paradis bana poto bana partout balandio basepeli na ba réaction na yo pe na suggestion opesi bango na mboka misika bazali na habité eloko nini okokoloba biso mitu malamu comme conseil na ndiko soda partout ba neni ko sala mosala ya nzambe to nini ko la église ya nzambe pour lelo tomona ba ndeko na biso mususu partout bazali bakenda église pour na bakiti bakenda église pour la construction bakenda église pour les pasteurs na sota bien pasteur ça kenda poto pasteur ça abala mwasi ya pembe ya nini na habité réaction to conseil ko pesa ndiko soda partout na nation na bitu conseil na kopesa ndeti ngai eloko ekimisa kinga na ensemble na biso ezalaki par rapport ya comportement ya basali na nzambe mais en tout cas vraiment papa journaliste merci beaucoup ozongisi nga na nzela or que esengaki kaka nakima bango te po église eza ya mutu te église eza ya nzambe ezaki totambola kaka malamu basali na nzambe mpe batambwisa biso malamu po vie eza molai vie logo eza molai balakisa biso nzela nzambe ya solo po totambola na kobanga nzambe toyeba nzela ya malamu oyo biso tokobanda kolanda po tozala lisusu na kati ya mabete eza lokola biso lokola na kati ya Rwanda awa bazoyebisa biso ke non pasteur wana kendeki mondimi apesi ye 10 balingi chini awa likambo pasteur wana mondimi apesi 10 ya $5,000 mondimi wana apesi ye 10 ya $5,000 pasteur azotuna ye oh $5,000 opesi ya 10 c'est que yo zui combien pasteur mondimi ayebisa bite pasteur en tout cas nazwaki $50,000 yango na ye kocha $5,000 na 10 tanga ye kocha $5,000 na 10 pasteur amoni yango mabe c'est que azwaki mbongo ebele na butu ake kobenga babandi wana baye balati pasteur masque bakende bakotela mondimi wana na ndako babenda mbongo nyonso tu ya mondimi wana etango bayaki mondimi asi abimisa mbongo na ye asi atindango na mboka mosusu libanda ya mboka oyo azalaki na kati ya Angola po mbongo wana esamisa libanda ya mboka babandi tango baye babandi kobeta mondimi wana kobeta mondimi komenase ye pesa mbongo za $50,000 na ndako pesa mbongo abite papa bobo mangate naza $50,000 te nazalaki na $50,000 na pesi pasteur na biso $5,000 na tikalaki na $45,000 abite nazalaki na $50,000 na pesaki $5,000 na tika na $45,000 na $45,000 wana na tindaki deja ndambo ya mbongo libanda ya mboka po ekisa misala na ngai awa na maboko na tikali kaka na $5,000 yango abite $5,000 yango te bimisa mbongo nyonso babandi kobeta ye miyibi pe ba comprendre que non moto vraiment za mbongo na ndako te siko nini tokosala bazwi kaka masque oyo balatisaki pasteur batomboli masque wana ntango batomboli kaka masque wana moto babandi kobeta sutuka boye pasteur na biso pasta na babandi basutuki bayebani pasteur na bango abi ça va loka oza pasteur na bino kosa biso tozwa $45,000 biso tozotika botika na mondimi na yo ali babandi bazwi mondimi wana na pasteur basali nini basundoli bango na ndaka mondimi babandi basali nini babimi bato bayokaka te bayoki mondimi babandi kuganga boya bato baya boye bakuta pasteur na bango balongoli masque problème nini kasi babandi bakotelenga awa mutamemi babandi oyo nde pasteur mutamemeli nga babandi pasteur akoma ko jouer rôle ya babandi kwa bike mondimi bafutaki salaire mondimi azana mbongo na ndaku tikana kena zo mbongo ale popo mayangai pasteur azote yo bokonza likolo tala sala boye nyonso ekopesa mbela yo me ye azolula makambo nga mokili nyonso tu alingika ekoma ya ye pasteur azote yo bana na nzambe bosala boye bowela mbongo te mituka te me ye mutali bosa azowela mituka ye mutali bosa azotambola na bajipi bana na nzambe apambola makakaka te surtout na Angola oza na velo boyebisi te yakotya dimi ya velo wana oza na mutuka te mutuka ebongi na yo te yakotya dimi ya mutuka oyo antuka toyebi te sikoyo nzambe alobika bango kandi bazalaka malamu biso tozalaka mabe antuka ezobeta biso mabaku surtout na Angola awa ezobeta biso mabaku makasi merci ndeko na biso papa paradis melaki na miti oyo ndeko na biso
Pinto Dav na kati ya Hollande azolanda biso azona posa ba conseil no kopesa ba pasteur na biso na mboka Lwanda mobimba partout bazali ba bandeni kotamba pa osala musanzu ba conseil ni opesa d'après conseil moko na kopesa na basali ya Nzambe batambola na kobanga Nzambe batika bavanti oyo bazosala bavanti na Lwanda awa batika bavanti wana Nzambe basakana na yete bakozwa fimbo ya Nzambe batika kotambola mabe batambola malamu oyo nyonso tu eza partage na bango Nzambe akobénir bango bakozala béni na bavanti bakozwa te batika bavanti. Merci ndeko na biso Maïland na kati ya Orient asepeli na message pe na conseil opesi bango na motibani na bokeska bazwa miska baza kolanda biso na biso oyo. Merci beaucoup de sepeli vraiment mais l'invité aux abe mutu aux loin des amboka na yo aux na bato balinga romi bato ba pesa moi polo ya kolata moi panda kolata ba sepela moi mbote et ça bon na bien eska bazwa. En tout cas merci vraiment na pesi église na biso cité Bethel mbote en tout cas papa na biso pasteur na biso ema en tout cas na pesi mbote Nzambe ya pambola yo na ndenge otambola kana obanga Nzambe po na minjo na komo sambele pa na yo banda na kutana na nzela oyebisanga ke non sala ko en tout cas merci beaucoup na papa na biso ema merci na papa na biso Michel Bakala donc Marty de la Sape azala trop ala tsanga trop pona zala lelo bien boye bomo na bien boye na kati ba palanka oyo c'est papa Bakala donc so koti ya oza décider en tout cas merci beaucoup vraiment merci beaucoup ndeko na biso papa Paradis na sepeli merci beaucoup l'église na biso corps du Christ na kati ya merci papa na biso mokambi kamba biso ba na ndenge kamba biso po ete oto so mwana kati na mboka biso ya Angola eza vraiment pas si mingi na yo otiki biso te na mboka musika te biso mboka na toujours tout ça surtout na toujours na nzela oyo la kusaka biso ba na yo merci beaucoup na pesi toujours mbote na biso na bosa nte ba o balinga biso mingi matosha da Silva kolo lupangu do azafuma kolo lupangu to lupangu wana matosha ezafuma ya yo merci beaucoup na sepeli mingi na ndeko na biso José Mavungu Nova Maele na kati ya Hollande donc bambote belé pa bozali maman na biso bosente Manuel na kati ya Hollande donc vraiment bambote na ngoyo donc na sepeli vraiment merci beaucoup na bosani bete ndeko na biso Espro mwana Nzambe donc na kati ya Hollande donc bambote belé boki ndeko na biso papa Paradis apesi ba suggestion na ye par rapport ya makapetali mangomba na kati ya mboka na biso Angola Luanda. J'espère que vous comprenez biso été à biso bino mbote na ngai pende ko la bino Fabien le papa la Darbiana iska na zami awa na te ami donc na kotana ko sambela te po biso la kicha rouge ya pembe na ko sambela po ngoya Nzambe zo kitesika wana. Merci beaucoup. Tokotani à la prochaine émission la bino bolinga mingi ya papa na biso Sozu André Ilunga bambote be passe besoin. Ya merci ma na machine na biso ndeko na biso Clovis Kakese donc tozo sur la plateau na biso po tozo continuer mission biso ya ngonga ya mkola lelo ya kopesa makambo etali mboka na biso Luanda Angola donc ndeka na baki na début mission na biso na ko mbela bino ndeko na biso obolinga mingi artiste musicien comédien mais musicien oya mboka Congo pesa na mboka Angola Luanda leader ya Malongo aya kopesa la biso vie sociale na biso etali bandeko na biso oya Congo bazala kati na mboka Luanda Angola parce que ba musicien de baba mingi o c'est pas ça kati na mboka po ye atambola trop abetaka moi trop dans un mieux placé à kopesa la biso ni neza ko se passer na mboka ya Luanda Angola malamu to mabe donc nyonso vérité c'est ça kati na dimension diamant leader longo donc ito ya mbaye po esala biso vraiment bien bandeko ya partout dans la miti o ba mona ndeko so leader diamant longo mona ya pembe mbali ya pembe kati na mboka Luanda Angola apesi la biso selon la situation la biso ya mkola lelo po esala biso vraiment bien. Bonne noite. Les grands journalistes, Fanta Fabiano, papa na Darbiana. Liboso tena mono suna na plateau na ngai émission na ngai. Donc il y a la 7e ou 8e fois na mbayo, mais les autres basé mi ma mentalité sociale mboka na biso Luanda Angola, l'émission na biso na mingi ya sat ya papa na biso Sozu André Ilunga, on va dire partout dans une mikila pour nous avoir na biso donc il y a un plaisir artiste monsieur aura l'idée ya Malongo après cela a panzante kendeka to misako le langage na biso makambo etali biso na biso idée ya Malongo bande ko sepeli ko mona yo ba sepeli ko amona biso na biso donc base minoko za ba question za bango ba kapesa za minoko na yo o pese la selo ba vie na bango proportion na bango vie sociale za oleka na mboka na biso ya Luanda Angola parce que Congo mboka na biso eza ko kusema vraiment son na ndenge mo ya mukete eza ka ba de texte so soni pour le pas polaka eza pe comportement na biso à l'étranger les gens se comporter les gens vivre dans ça vraiment pas si makasi il y a des mains longo na bito vandi moi mingi na mboka o Luanda Angola aux amis placés ya kobeta sur solo va vivre réalité aux passer quand na mboka ko c'est bino ba misemo ba mingi ko les biso ba journaliste au pesa biso comment ce que vit na biso ba de so basi mibali ça parce que c'est passé na mboka ya Luanda Angola en général.
Ouais, bonjour, bana Angola, bonjour, bana ya Congo, eza artiste na bino leader de Malungu. Bon, ma question, ezali na ba réponse eza na ngoya kolobela ebele. Selon vie bandi kona biso ya basi oyo bazouta na ngambo na biso ya Kinshasa bazoya na mboka Luanda ba comportement bazo afficher na mboka oyo en tout cas ezo sepelisa biso te tozoyoka vraiment soni makasi na mboka ya Angola oyo vraiment na bité comportement nini nous avons placé avec ça comportement et ça va comportement ebele ya malamu ezali mabe musupe ezali comportement beza mabe mais mabe comme tacté ya moza bien placé au dans biso en détail ba comportement pe ba réaction nini les va se passer après la déclaration ba pe ba sikat na mboka ya Luanda. Oui. Angola na obengango eza mboka source ya inspiration na ngai place na zoka ba inspiration mingi ebele na kati ya Angola. Nota Kinshasa ngadi na beti 15 ans na mboka oyo. Na fandi vraiment trop na Luanda. Ça va pour la main toi. Oui, Angola, na donc mangolé donc ya Angola. Na yena vivre vraiment na Angola na moni vie ya bandi kona biso ya basi en tout cas bazotambola vraiment mabe. Ndeti ngamo kona naza victime ya makambo oyo ya basi bazosala na ngobandi kona so basi baota ngambo na so basala na mboka Luanda. Là on a évité bambadi so basi basala mboka Luanda. Donc ngala bima solo mingi mais les amis passé au détema solo au bataille na jeunesse na bino Fabien na mingi ni koyeba kati na mboka ya Luanda. Na évité bandi kona biso mingi ya basi o basi la route mboka Kongo ya awa. Donc ambition objectif ba la kala mboka oyo basela ngo susté. Au moins de comme sorti Congo mobile a bénéficié à c'est les mariages à Bali ça à l'instant Mosapi mais après 2-3 mois à décevoir des conditions mobile et ça m'a pas si n'a pas bien placé et m'a ramené pour au Karango au lieu de la société à Mboka Luanda au peste la négociation par rapport à la biso va comprendre et le on est juste et les Kanamboka Luanda balanda ni juste portugais kakato na habité oui conseil oyo eza précisément pour la bande de biso à Luanda te bande kona biso ba o baza ba mboka libanda ba France partout ba o bande kona so ba congolais bazali ba congolaise bazali en tout cas ba méga améliorer ba comportement na bango réellement ngamo kona au leader de Malungu ndi nazawa nazalaki na fiancé na maman natika na Kinshasa na sali ba effort rebelle qui na bundi o ndenge mwa mbali ya bundaka na sali ba effort na mema na mboka ya Luanda na kipe na sali ba makambo ndenge ezalaka na yokaka ki Angola eza mboka ya déception mais nga moko pe na lingaki na vivre po na tambola ki pe na mona ki bandeko na nga ba camarade na nga ebele ba artiste pe ba ba déception na nga moko pe na lobi na meka po na landa na tala pe lobi na nga mususu e bozala pe réussite po na ngai na ki na sali be fort na ki na zui copine na nga wana na yena na mboka ya Luanda en tout cas a décevoir ki nga na niveau moko incroyable o na croya kité tobotine déjà bana mibale botine dia bana mibale na ndima te ki muta kosala ngai eloko wana na ki na sui na poti na Luanda me makambo ngana mona itio zo mona na telema boye donc inalo bana na Angola oyo ezamboka moko ngana zo benga ngo mikolo na zo benga mboka moko ezamboka ba missionnaire pour na bandeko na biso ya basi ba le ba na bino zo bima mikolo na ba ndeti na palanka ba mabor ba na biso ba Barcelone ba Mathieu ya modezo ça que ba bandeko na basi ba comme mitou vraiment à l'air ya moté vraiment oui eza na ngo yango wana vraiment ndeko so leader de Malungu ngana ngo lobby uzimo sina Congo ko tina mboka Luanda Angola donc il n'a évité ba tout se passe na mboka oya Luanda eza vite par rapport à au bisimo de sala kana basi na biso ozongo sina yo na mboka Congo ayebi kate ko ya Luanda te okobimisa yo kene ba place ko yebani basika o bato bavanda mingi ya mwana makambu ekomela biso ya mabe na biso sala biso na surtout mabatali ba dévotion ya basi non eza bongo te ba place wana olobi eza ba place oyo biso sokenda kovanda tozongo mpepe po soko tiki pe na palin et ça la pe mabe o bimisa ka ngai te boy yango na memaka to mema bango to kebeti moi tout Amélie asali o ya ko sala wana tant que bande on a biso yango tellement bolingo na bango batiaka ngo na poche yango wana to perdre kango vous comprendre to ke ni na place mo bona meme na boutique bakala na ke kuna sombeli lipapa moko boye ngana ke na tike na parler na sima ya msoi amemie akoti apele ba 5-6 vous comprendre mingi na bolo bandeni ba fille na biso bazota kuna bazonda mingi influence comment est-ce que pas que le mobile le premier pour faire na boutique wana oya yebité soit il a posé à 5-6 on peut dire que le mobile nanga leader de Malungu na posé pour moko te na posé pour 4-5-6 au sala pe yango pour asala mabete te bon pas bolo bango te ya bolo bango te
akolo bangote yo memi place ya kolo bangote ya kina ba vitesse wana ko sala pe charisme pas na kolo bate mais quelque part côté mususu ba memi akoya ko bimisa ngo yango sikoyo awa na Angola bakoma na système ba bengaka bango donc ya zuidenda moko boyi donc missionnaire voilà ba missionnaire na mission qui a autant na Congo atika le pango papa so mettre mir ça na 3e ligne brique habite là qui na Luanda po là comme ça na 6e 7e 10e brique po et ça la toujours famille na bien donc ça mabongo yango wana pena les grands journalistes yango wana bande ko na biso mambazo sala yango wana o bazo ya ko sala na kati ya mboka ya Angola donc ngai na lubaki na Angola oyo na linga sous moi cité OK bazo benga mikolo blessé de guerre donc souda oyo akei formation trop oso comprendre na jiba ku trop alobi atie moi pause na makambo wana oso comprendre donc makambo ya basi na Angola bande ko na biso fo ponga na banda ko linga sous basi na Luanda il faut basi améliorer baba bande ko na sous bazo ya ba changer ba longola ba comportement ya baluyenge oso comprendre akoya yo ye na Luanda na Angola bozali na ye metanga okuta na soda musuto sentir mususu ya ye abasi bakangami yango wana to komona ba résultat makambo to mama ko dene mana tambola na kwembo ko ya mboka na biso Luanda na oka soni pe mawa na mona ba lingola biso ba congolaise donc veut dire banzoto wana za banzoto ko tena ndaku donc aselo foyer bien dans la tambola ba site mala wota makombote po bobika ne mokolo ko mo tambola donc na oka soni na mona 4 5 6 7 ba tena na kwenda ki dans ça la vie moko boye mususu peut-être na Congo sala ya ngote donc ça la kinga pasi on a été fait bande ko la biso leader de longo parce que yi Afrika ta mingi Luanda ebi mingi mara mingi c'est pas ça na Luanda yenda ta mieux placé au PC la biso pour te comprendre na mingi batali bande ya mboka net na mboka sur Hollande mama na biso yola azala soka ta mboka Hollande mama na biso ya sukuna Emmanuel wolo azala ka mboka Hollande azala na biso aye ba comprendre réalité ne c'est pas ça kala bande ko basi bande ko basi ko la ye na mboka ya Luanda Angola donc ça la nga pasi leader de longo donc na comprendre la ko lo ba eloko mo ti donc il n'a habité aux leaders au PC là au PC peut conseil moko étali base dans la basi comment c'est qu'on vivre comme ça on va beaucoup à la mboka ya mopaya parce que tout ça la mboka ya mopaya donc tu ya kito luka tout ça la vie bien pour tout sur mabota ba famille na biso ba vie na biso a toujours progresser ndenge ya bien mais façon ça ko kena mo za mabe donc te ndeko bali ndeko la bon congolais peut ça un conseil mo za base au ba kolanda émission na biso partout bazali et puis ça un conseil tout dans neni ya kozala ouais makambo na zoloba vina nga bakala forme ayebi bakala Michel bakala mutiki amwe na kata palanka ayebi masolo oui basa ebele bayo bayebi masolo leader ya malonga zoloba na miniti oyo ndeti ba masa na ngai ba binda landry visor bayebi masolo oyo en tout cas conseil eza nazobeta nzembo mona kati ya disque conseil eza na kopesa pona bandeko na biso ya basi ba meka ko changer. En tout cas, batango biso tona ba Kishasa kuna toye bazale kuna bakini baye na balwanda ba surtout et là telipe en tout cas il est comment on va nous engager ba la télé normal angolaise non biso na Kishasa tambola ne balingi non biso na Kishasa ba viwana ezalati na ba Kishasa ba viwana ezalati en tout cas bandiko na biso ya basi ba mikamwa ko changer en tout cas ba mikamwa ko changer vraiment ko changer par rapport ya biso ndika mibali concept ko pesa ba moto ndenge yo concept oui ko copie wana ba nani ko tambola non conseil ezali mais ba moi misusu ekoma so to pesa conseil azobo ya conseil yango to mo benga basi ya lokoso basi ya nzala ozo comprendre ba lingi conseil te tango yo lingo talisa yebo yazo mema yo boy en tout cas tozo yo kanati siko tango tozo yo kanati wana mambu peso tambola mabi ba lingi vie apprécier balingi ya envie trop bandiko na biso ya basi o bazala o bayaka na kasi ya Angola ba mona mobile te ateka congolaise ba vision na congolaise ba papa la Chine il faut balanda donc basi ya lokoso basi ya nzala en tout cas bandiko na biso ya basi ba oyo bo baza partout dans le monde en tout cas bolanda ba comportement ko ezai pas bandiko na biso bazuya na kasi ya Angola ti eza mabe makasi en tout cas eza vraiment mabe ndenge tokolela na Kishasa to ndenge tozalela na Kishasa il faut to mekape ko mompe na mboka libanda ndenge tokolela na kini vous comprenez eza te kokolela yo ko yekola eloko yo zala na mote libanda to ka tozoka soni koma to oleka boye ola langa ola boye donc bashungu ona kata ngola ba kuma ko tsa soni ofinga biso donc bandeko na biso en tout cas ba meka ko changer batika ba viwana banzela ba koma ko landa wana en tout cas vraiment batika yango vraiment l'idée de ma longo donc totika ote po maso na biso lelo na yo za continuer parce que l'on des amunene et ça ka te de conseil basi yo ko sa de mobali
yo pe on peut on se comporter comme mabe donc yo peut se comporter pe pour on peut ba meka ko yima na ba pousse non papa elo na yebisa yo mobali ya ndumba za la mais moi c'est ndumba za la oyebi yango mais mobali ya ndumba za mais mobali ya za sérieux moi oui kasi ngata on zo la ça sérieux zo la ça sérieux c'était en tout cas to kumba na ndeni mais oza mobali tango lingi moi c'est pour ça la forme on lingi azala papa ngai naza na experience ya makasi ya mambo ya basi na kati ya mboka oyo nasala nyonso oyo ozoloba nasala yango me difuti nange ezalaki déception bamemanga biloko ya pale nazala na bulo bamemanga biloko ya pale na kuta tere etikali vide ndako etikali tere ya bale donc elekelanga na pika kuba crise réaction ezalaki mabe nabengi kutu père nanga Franklin Makusu ayibi makambo nazoloba en tout cas esalanga pasi nalakisa mwasi oyo nakwaki kosala mpona ye mais esimbite à décevoir ngai po ndeko na biso moko mailandu na olia abengaki ngai ndeko na nga Fabiano nayokiki na mboka ya Luanda Angola bandeko basi bakolata mingi basingana makolo nzeba komba meme bataba na ebite donc eza mapasi parce que ndeko bana balandaka ba news na biso mingi bara makasi oui bango na site ya papa na biso ya papa na biso Sozimu André Ilunga parce que monde pesa la réalité ya mokili mobimba ba makambo tango nazoloba ba Patson Mamona bazoyi bango mambo nazoloba ba Didier Mutu bon bazoyi bango ba Michel Bakala bazo comprendre ngo place leader ya Malungu akenda pas inspiration na kenda bandeko na biso tozobe na mikolo ba komi na vitesse ya Android balingi komona eloko ebimate le phase na ngo il faut aller nango donc yango tozobe nango sur convier yango wana ndezo bomisa bango tempo eza likolo trop balingi komona te eloko ebimi balandi eloko ebimi boy siko ba biloko bazosala wana ekomi komisa bango ba moins sérieux trop makasi na mboka libanda vous comprenez ngana beta tu moko boy na Gabon na kenda ba Gabon na tambola ba partout ba Afrique du Sud ba bandeko na biso ba comportement ezali mais oyo ngana ya komona na mboka Angola en tout cas elekela ngai yango na vandaki na lobi na osela bango deuxième volume nzembo moko eza na kati ya disque kobima bakoyoka bandeko basi batika ba comportement mabe na kati tali ça sauve ma réalité ya bosolo oyo eza c'est parce que na mboka na solo Angola na pare bandeko na biso ya basi ouais bandeko na biso ya basi premièrement na bando futela na ndako moko to na lupango moko na kena ba popular ya ba o baza ba o ba yangola ba biba yo kola na vanda na lupango wana ndeko moya mwasi akoti na lupango ko mo futela tant ko futela ngai itake yaya na kena dragi zoka bazwela parler et pas yaya moko yaya ngo bikoti si yaya ngo pe sikoyo ayaka na parler na dragi momi andimi abombeli ba vérité bisinga ke wana grand frère na ye mais mobali na azalaka na ye ngape na vivaka na nga na mwasi na vivaka na ngai na ye normal bazo comprendre kosala ke ngape na longo na lupango wana natiki ye po tokozala na pe lupango moko te po grand frère pe ekosala mabe na déplacé na komi na palanka na komofana na palanka tovivaka na biso na ye tobeti ba 3 ans na ye abombelanga vérité nzoka wana azalaka mobali na ye yaya na ye te mobali na ye tala bandeko na biso oui yende afutelaka ye pale wana tovivaka na ye nga mpe navandaka na ye koarrive ke master na ngai akeshe ye akekuta ye bolingo na mobali na ye wana ayobetelanga lisolo ntango ayobetelanga lisolo nga nandimaki te ntango aye natuni ye nasolisi ye ekaki mobali nasolisi ye abombi vérité nabandi kolandeli ye na ye odécouvrir vérité nalobi en tout cas eloko osali ngai na kobosana yango te bandeko na biso bazoyiva kaka mabe balingi ye mais abombeli ngaki aza mobali na pale mais azala mobali na pale ozo comprendre mais eloko moi c'est pas ça na mboka ya Luanda omona moto ati Congo akomi na mboka ya Angola aza na ni noko aza na ni tata mwasi aza na ni papa pe mama mais okokende oluka obala ye osala dot bandeko so babengaka dot omona banoko bapapa leki baye nayebi te eloko ne c'est pas ça babengisaka bandeko baya pour passer journal ensemble non bango bakomana baje moko boye baje mabe akozala aye na ye awa koluka vi aza na ni ndeko ni mutu moko tia ya aye koluka vi na ye na ndenge na ye moko ntango yo koluka proposer bongo aza na bacamarade na ye azwi basere senti ya solo na nga kokuta mpe na yo mpe babeti oje est-ce que ekoboya obima noko na est-ce que ekoboya parce que noko na ye po baza makambo nya koloba etake noko na ye omoni sikoyo kote mambo yaki matumble ye okota aya betisi yo pe olio ya pe etake ya yo sota ndeko na koboyo bombi yo kobimi noko ke kuna
bolie mbongo ya libala wana bolie siko tango retour boya kobeta vérité ko bien moi teke bandi ko nso bazotambola kama mabe mon frère ba eza pasi makasi bomeka kotalisa bandi ko na biso basi parce nous ofika tra milieu eza mingi yebani makasi leti dernièrement na lekana palanka donc iweza ba yebani makasi na mokimo bimba na kati ya mboka ngola Luanda na mona bandi ko na biso ba jeune fille ba bima na bango façon na bango de vivre donc ça nga passe vraiment au moins la jeune fille musumo sikito kala ti singa lokolo na bité singa lokolo eza basé ya nini singa lokolo wana eza basé na bango ba yebi yango bango moko ba yebi ti ani bolata basé singa wana eza ba signe esclavagisme mais esclave quoi donc ça ko l'esclave moko boyi bakanga ya zo ebate oui ngana ko pesa na bolo bango ke eza bongo ni olobi me ngana ko boya bango ba yebi ti na nini yaona yebi soki bango ba yebi ti na nini bazulata biloko wana na makolo sikoyo leader les grands journalistes non on a permettre moi na za suna moi c'était na za blessé de guerre vous comprenez na za blessé de guerre na lingi suma mbwana te azokisa nga trop mais moko na za na ye alingi na guerre na ko bongo les gars na ngola moi sina azokisa ye mon frère yango na ngina lo bezani ba beta bunda kala makala ba to la ngina lo bano izani kama ngina biso izani tali saba ndeko zana so partout ba blessé de guerre ozali wala oui blessé de guerre ozali ndaku akoma ki rebelle bundiso azokisa to ndenge oui blessé de guerre wana zo na ngina lo banini eza baku oyo mwana zwi na mboka oyo pona bandeko na biso ya basi bazo sala mabe na kati ya mboka Angola omoni kasi mabe wana eza kate pona mboka Angola fo talisa ba pona mboka partout yango kasi mamna zwi na bayeba bala nini ya kufa nini ya kozala tanke ba kusamboka na biso Kongo solide kasi yango lo na nini ngala loba nazoki ni mbangu yango no moni mama musuzu kimana mutu na bino ba artiste boza makambo bele boyeba ka vie sociale mingi c'est passé na bamboka parce que bino ne boza balanga nzembo bino za kataya ko yemba nzembo ko koma nzembo ko makasi base banzembo o etali makambo biso ya ba réalité bamboka les grands journalistes na leti ndeko na biso moko o artiste mino ya mboka ko mayemba kisasa makambo donc atali sa réalité moi ça donne mana ye abota na mobali o ya bula mutu musulu o mobali marié siko ebaluka to ko mona ngo Angola ndi makambo Angola eza toujours makambo ici la ratime Angola eza toujours makambo mais tali ça ba négocier partout ndeti mama na biso Emmanuel na kati Hollande za ma présente donc Hollande ba réaction na ba situation par rapport aux autres se passer vie sociale en tout cas na mboka ya Angola Luanda donc baza ma base ya kozela ba nini se passera na mboka parce que Angola za mboka kenda sango parce que à l'époque de Libana ya Lunda ndio Libana ba pesa sango makasi na mboka ya Congo Kinshasa donc ils ont mambo kenda sango donc bakabasa ngo pe mabe ekomi ko ya dommage ndenge zaka ko ya malamu donc na bito za mieux placé ko pesa conseil ndeko ya basi bakata mboka o parce que yo ba rete mika tamboka o donc za mieux placé ko talisa bandeko o za à l'étranger ba nini o bandeko ba ninga basi lokola bango ba za ko sala ba vie o za ko pesa bango honneur te ka tamboka ngola Luanda parce que ndeko mwasi o za dini pour ko tsala ndako ya libala akote matina point à la vie pour le galipa tango timboka musika oyemboka mupa oyepo o apprendre métier o apprendre nene ozala po oyeba o za lobby o za la bien eskuta yula foi na yo pele bandeko no sotika na mboka ya Congo les ate ba ko sala vie ya mabe yo ataka ndeko ya ma leader ya mboka oyo ovandi binga kati ya Luanda oyeba ka teni nini so se passer awa basi oza ko boma mabala omubala ko kele busala ndeko mwasi asike ozo bloso te ndako akina ngo bala ko ndako tikele terrain vide okoza mwasi na mboka ya Congo na lufu kaka ya pamba la frontière akimio ala nini na soda po akoti ayamboka Luanda donc il barete za ebele donc ngaf mande ko na bino na tambola kamela za kapabete ko luba parce que mingi oele kaka bande ko so miseni ba yeba yango yole na beko yamba ile mission na biso po APS la bino atesa ni ba réalité za basé ka tamboka ya Luanda Angola parce que ndoko za à l'étranger à poto baza ko se comporter malamu makasi po so ko sala bango soni toujours bande ko ba Congolais za ka ya Luanda ba so la kindumba donc bazo tekisa donc ndeko mwasa ko Luanda ke province akoteka na yemo ko mutu donc ça ma passe personne makasi donc il a évité émission la biso ya papa na biso Sozio André Lunga et la na partout mo ki monde entier donc meka ko yamba hôtel sa réalité zo le kata mboka Angola po bandeko ya libanda ya mboka à l'étranger partout azali baza ma mieux placé ko yeba ba situation na biso ya ko na pe ko pesa conseil ni on de ya basi ou kata mboka Luanda Angola oui conseil kozanga te bandeko na biso ya basi en tout cas otolobaki to otolobi bomeka epe ko changer ba o bakoya ba o bazoya sima bameka kotambusa vie na bango pena na moi droit chemin batika ba vie o bazoya kosala awa
mobali azwi yo atio na ndako asaleli yo geste oye awa na Angola pona oya o décevoir ye omemi biloko nyonso ya ndako certains compte ozonga ata mwa sima otala ata mwa bola mwana muke aussi bola mwana nyonso bombi okundi omemi biloko nyonso ya palais ok nango déjà ezala nini ba vie ba kutaka na mboka Angola oui eza ba réalité ba kutaka sala ba moto ndenge ba millions bilio mibali na bango kenda na bango ko fréquenter na bango te et Babylone musu to koloba eza ba milliers te eza mutu aye ko bimisa ndenge ezaleli oye azali to oye aza vous comprenez parce que mbabe ba rappelle na milliers te oui le mo mbalo ko na mwasi na azala comportement musu même te yango na zoloba yango na ye ndeko sala beba te yango na zoloba ba misusu mususu na kini yango na zoloba na Kishasa ba bomba ba manzaka ma ba komo yo bimsango libanda to ba bomba ba yo bimsa ba manzaka nango libanda manzaka bango libanda so conseil no repesa bande kwa oui yango kasi nazo kende yango nazo oui eloko tambola na compétition bazaka kusala kindumba oui soni na mokilumba eloko kasi na boka la biso Congo Kishasa doza passe personne makasi conseil no repesa mala ba oui eloko na senga nazo kende malem eloko na senga bango nanu ba zongisa nanu vie de prière autres zana na Kishasa ba memengo pe awa na Angola po batambola pe bien vous comprendre ba meki ko changer ko tambolela to etambolela na bango batiki lo yenge batiki ba mambu o bazana ngo nga pasi nange zo sala base mingi nini ba makamba ndi wana somo ba komi su ko sala to ko bazo sala babali yo oye ba utino kini ba yeno na kati Angola oye olio vanda bo se concentrer vina mobali wana oye o décevoir na mobali wana omemi biloko ya ndako ba misuko mo ko sala ke na ye na ope boyo abare ngai ya atini ba bomi ngai wazo ba bien akena ye ozo comprendre bande ko na biso en tout cas conseil za moko ba meka un peu ko changer za teka bande ko na so bazana Luanda ba o baza partout ba o bazana ba France ba États-Unis bande ko so ba congolais so baza libanda ba meka un peu ko changer ba tambusa vina bango lolingi esengeleli ponde ko na biso Clovis Kakesi wala cameraman munene ya mokili mobimba donc azala no pongo na mboka ya Luanda abetana lisolo na yesa nga pasi le pongo ya futela mwasi atinda babali ko tela mobile na ye po asala na mai o ala mai so na ngoi oui donc bali la bimala mbongo mbe mwasa benga babandi mobile na ngai ye na mbongo baye bazimbongo bakela ngo après ba mikolo bali ko découvrir que ça mwasi ta saka je wana donc ça ma passe ba ka bongo e ba ka wana faut le bilango po ba ndika à l'étranger ba comprendre oui yango ba parce que ndika biso ya basi wala o ba mboka ya Luanda ba se comporter ma be makasi parce que nga vraiment on attend la presse on a tout le temps niveau sur la caméra donc pas de kaka to ko bomba biso no moté to bimisa yango pour la partage ba ndiko na biso nyonso na ba la biso partout mo ki ma monde entier pour site na biso to sala ya sat vidéo pe image grâce ya munene ya mo ki mo bipa pour papa na biso sozi André Ilunga papa o ya Valère ayaba papa o ya bali mo ki mo bimba donc parce que azo sala toujours eza bende le pe on ya mo kana biso Congo Kishasa donc eza pas si to pe sa conseil eza base. Oui, conseil clé, conseil. Oui, yango lo nazinga loba conseil clé parce que nga vuma de ko labine na Fabien journaliste munene mboka o so na mbinde ko mwasi akobanga te akopesa la oza non ya mbine mbali mboka o lo oui non nga pe na zo banga te yango na zoloba yango conseil ya clé o nga na ko senga ne na bango to o conseil importé zaki batambula ndi na toi chemin babanga nzambe ozo comprendre babanga nzambe batika ba via loyenge ba via babare ba via banini mobala memio na kini ba via wana siko batika yango ozo comprendre il faut bazala na souci que mutu moko alongolo place mo boye ayeno place mo boye po bo se concentrer bino mi balé po na lobby na bino po bango batala lobby te ozo comprendre batala présent mutu ayeno po batala lobby bango batala lobby te ba ya wana mongola ba déception ba mambo belé ozo comprendre batala kandi lobby bazala na moya mawa mutu oyo yo kasi nga so ina zwimbongo na tia nje na moye nazala bande kote na famille onga na kobengisa nazala bande ko belé na kobengisa na bengisi pe baba na mama kulutu ba leki bazali ya obengisa masi mwasi pa bon ila kala so daki na ye oyi oui yango kasi te tanga na zo bengisa yo na ye ko bengisi yo ke mwasi na ko na projet moko na yo ozo comprendre nazana projet na yo to na bengisi awa faut yo kaka mingi onga na oloba ozo comprendre ye olia yo kayo ayawa ba mambo belé ozo comprendre makambo izo leka ebele na Angola ozo comprendre il faut ayo kaka oyo ngande na lingi po na ye azala na habite leader de Melongo ya ngoleza mboka munene do bandiko basi eza kaka bango moko te eza na ba vie misusu eza ko se passer en dehors de bandiko basi eza pe soni makasi
donc eza mapasi ya kosakana te mpo eza mboka moko boye toyaki koluka kosasa bamabota mpe kosasa bavi na biso moko bandeko mpe mibali mosusu komona donc bakoma kokota mikiri mosusu ya mabe kokotama na baarme kokota na bandako mpo ayebi ke ve wana azalaka na mbongo na moi osolaka mpe na butu ayeli baarme akoteli yo azwi biloko te important donc inabi te eza baconseil mpo pesa otalisa bandeko na biso mpo bakolanda partout mokili mobimba otalisa bao bakite nini oyo personne bakotambola oui yango kasi nazoba nyonso wana ezoanglobe nyonso na kati ezozwa biso nyonso na bandeko mibali na bandeko basi ozo comprendre eza te kaka po lokwa tozoloba na basi na mibali mpe baza na kati mambongo les grands journalistes ozo comprendre Diamant Longo alobi toujours eza boye totambolaka yango clé nange eza kaka totambola nde na droit chemin lelo nga zolinga totambola kaka na droit chemin souci wana ezala na mitema epa na bandeko na biso ya basi souci ezonga na mitema to bolingo wana ezonga toujours en place avec biso bato toujours dépenser bambongo mpona bango po ozala mwa bien ozo comprendre bosalela ye boye sikoyo awa mambo wana bolingo awa na ngola na lobelo réalité des choses bolingo ezalaka te na ngola eza système ya osimbi otiki donc awa bango bazokoma koma obenga mpe kosa leka ozo comprendre ayeka mpasi oyo oza nango akenaye ozo comprendre vraiment eza mpasi makasi mpo bandeko na biso ya mboka lwanda angola donc tomeka kochante bacaratere na biso bacomportement na biso ya kovandela mapango totofutela na biso sena tole tokotambola bazani totekaka tochande metambola na biso eza toke koteka na zando okola kikolo olinga kaka moto ozalaka na ye pembeni mokoseka eza na mwasi bana na ndako donc eza vraiment respect makasi vraiment te donc tochande metamboli na biso ekosala biso bien makasi les grands journalistes na kati yote eza na masa na nga moko boye tozalaka na ye en tout le temps Didier Moutouban ndeti mamba otokutana nango lobi na journée ya lobi ex na ye bazala donc nano bandeni shirini bazala na palais bavandaka bien mwasi na ye bazalaka na palais nzoka azala na père moko et puis bango bandeko na biso basi bazobanga te ndeko na ngai te parce que bandeko na biso bacongolaise balingaka mingi bangolais oyo bazobanga te bandeko na ngai ndeko na ngai le grand journaliste Fabiano bazobanga te masa na ngai wana mwitu bon na momi na bazala babeti ba 4-5 AP bazala na ye nzoka mwasi wana kenda kolinga papa moko azala na 80 ans alandi mbongo ndeko na ngai bénéfice ndeko na ngai atonga lopango papa tika na komune yango wana papa donc ndete loko na tanga betelinga na ndimaki te mwasi na kosala mais soko moni mwasi na ondima te asala mambo wana mais asalaka ngo en tout cas nazozala kaka desi epa bandeko na biso bacongolaise mambo azosala na mboka ngola vraiment merci Lilian Longo diamant ndeko na biso donc tuamba ke mwana biso ya lelo otalisa bandeko na partout bana ya mboka ya réalité ça se passe na mboka sangola j'espère que balandi pour comprendre yo eloko nazobakisa lisusu eloko naobakisa lisusu epa bandeko na biso ya basto mibali ozo comprendre oyo osala yango te kolinga te osala yango na kati ya ngola mpo ozwa eloko moko boye bazobosana maladi eza ozo comprendre bazobosana makambo na nyonso antuka ekoma kolekelanga moto azosala mabe oloba ndeti ofutele tanzania na combien na yo ozo comprendre bamiso bakomasa nini asala futi tike na yo longwe kongo ntango azokoma donc ya ye nde mission ntango olingi ye bovanda olobi bokomi bolandela vi na ye boye akomi tola réponse bakatela ngai epa motu eti mona azala na ye na combien na yo nafutaki transport na ngata yo moko ndeko na ngai oyo auti kuna zobana na combien otala ndeti babiloko wana est-ce que eza normal donc omona okomprendre ke ayaki nde na mission okipekela balingi mpe mokanda te mboka mopaya ozali fo osala bango basalaka effort te les journalistes bango basalaka effort ya mikanda mama na biso na kati ya Hollande mama Emani yola donc asala eloko ezali important na mokili ntango akomi na mboka Hollande asalaki importance ya mokanda mpo epesa ye valeur ekibomasi na ye bango basala yango te mboka ngolaka te eza mingi basilaa te balikaka toujours bango na babar bango babenga yango bafi ya moda balingi modi tu ozo comprendre balingi mukanda te akokoma lelo lobi ya ye na vitesse oyo ya ye na vitesse moko boye il faut aluka kaka azwa kaka na mbala moko kaka ozo comprendre njoka vi bakenda na bondi faut kenda vi malembe balingi patience eza te ana ngola patience ezalaka te balingi toujours vi ya kindumba ndeti awa na ke na tamboli awa na pamenga quelque part awa na nani na masa na ngai bogo ikomba amiminga awa na ye na palaka betinga tu en tout cas na lelaki mai na miso etangi na ye komona bandeko na biso basi nde bazoti bacongolaise nde bazoteka nzoto na palanka awa bamimenga place mo bonga mo de depuis na ya Angola na koma place ona te tama miminga na mo bandeko na biso bazoteka nzoto na leli mon frère
Mais telle c'est la réalité, peut ça conseil bazo la bomba Rolanda yo, bayo ka kena bazo sala mabe. Oui, bazo sala ma yango ta na zolo ba bomba bazo yoka. Ta na zolo ba bomba seki bazo yoka o ngana zolo ba. Bazo teki sanzoto na kati ya Angola. Bazo sanzoto comment? Oui, bazo sala kindumba. OK. Kindumba donc kindumba et zo sala ma na place on a parlé d'azia sur ces émissions ngamo ko tana bejo tout yo moko no mo vivre ngo les grands journalistes. Exactement passe ngana zo lela kaka na zo lela mais na ebi ki ata le loté. Lobi mambu oyo nzambi akosala ta grâce un jour bakozonga na nzela po bazonga na nzela za attraper ba conseil na bino ba obi oza komona ba de botambola ka ba conseil bosala ka na nzela ba conseil pour moral na bleu ekosala nde ba changer akochanger te po ozo sala zo moza ya malamu donc tango sala conception na oyo azosala hotel c'est mama bébé malamu ezo atambo ba changer. Donc il ça conseille makasi donc parce que yango na biso vraiment ko kita vraiment ko kita peut ça conseille makasi ça base pour la partout na biso pas comprendre réalité nini façon ni moi c'est autant mon mboka mupaya façon de combattre autant mon mboka mupaya pour et ça la bien on peut ça parler na yo mo personnellement on peut ça parler na mboka oyo outil pe na bota na mobile yango na sepela na ba na émission na yo po ba question sur poser ngai et bouleverser peut-être na ngai donc bandi kuna biso ya basi elo nga nazo senga bino en tout cas bomeka mpe ko kisa tempo na se tia tempo na se bo kita tempo na se bomeka otambola vraiment na kobanga nzambe bandi kuna biso même bo bazana France bazana États-Unis bazana Irlande bazana Suisse partout en tout cas bomeka ko changer kotika mo ba vie wana ya baloyenge ba vie moko boye en tout cas pour na biso tozo ka soni na culture na biso d'abord tozo ka soni na mboka bapaya donc ils a vraiment bien dit congolais za muto respectaka partout na monde entier oui muto za maele makasi muto za donc mieux placé à adapter na climat na sokota na mboka so partout totambolaka oui donc ils a vraiment des bases vraiment de na biso bonaki bolandi biso ya mingi et ça la quelque changer comportement na biso surtout basé na mboka ya Luanda Angola donc mboka oyo kinda sango botika comportement mabe ya kindumba ya kotambola na mibali ya batu ya koyiba ya komela ba whisky ya ba sachet eza vraiment kitoko makasi te tozo faire sa base ya mboka na biso Congo Kinshasa ville la belle mboka o ezali donc mboka kitoko mokilombe yebi pe mokilombe nga ko fréquenter pe ko passer na mboka lokwa Congo Kinshasa donc vraiment leader ya malongo yo na mbeki binoye j'espère boyoki a PCL donc na banda ko na ke bolandi biso bosiko sepela lokola dikoso na mboka ya poto na mboka bandiko ya bazasu na kati ya Irlande bandiko na kati ya Hollande donc vraiment donc dikoso biso espro mwana donc ya nzambe na kati ya Irlande sali bien makasi lokola dikoso biso Pinto Dav na Hollande donc asiko sepela donc il va recevoir ce que le canal d'émission somme quoi lelo donc vraiment la bonne santé donc église donc évangéliste corps de Christ na kati d'Oria donc église monene ya papa na biso asiko kamba biso na kati ya d'Oria église corps de Christ église corps de Christ donc église monene na kati ya d'Oria donc vraiment l'idée ya longo de mala sebel makasi donc oui les grands journalistes pardon na kati yote bande ko nazo senga bino parce que ndeko nanga déjà Clovis kakisa musala déjà oui na émission de chité na ngina tozana sinamtasima ngolo nazo senga moi rapidement bande kona biso ya basi bazala na mawa to na souci eke mobali amemi abimisi ba mbongo na ya amemi na France amemi partout alingaka memayo okoma kono recevoir en tout cas eloko wana bomika ko mpe kotika yango soki mutu abimisi lo mbongo faut zala tana moi souci azali pe na famille oyo ya komisa mbongo ba memi mais asaleli yo geste amemi na mboka bapaya pona yo ozala na ye mais ok kono recevoir en tout cas bande kona biso ya basi bomeka mpe ko changer vie wana botika vraiment vie wana exactement bien yango na nzembo nazobeteli bango nzembo mona kati ya disque ndeti mama nanga anita pe malwamba musique na mio base tali social mboka so Luanda oui yango nazolobela na beti kaka na kati ya Luanda wana nasali nzembo moko boy pona bango pona conseil oyo ekoya lobi pona bango pe bameka pe ko changer yango ile nazolobela mingi yango wana rapidement yango nazoloba moi ba dédicace na oya été les gars journalistes na peso 3 des personnes donc qui est la bien dans partout oui na ko bossa na tema salanga personne mamona elengi ya mbongo boss ndeti Morena Longo oya zala toujours pembeni ya leader ya malongo masananga Landry Visor Bobo Ikomba père na balobi awa na palanka maître moko azali kaka oyo soko ki ozu solution maître Mbaki toujours yende asimbi masolo
maman nanga Mado place leader ya Malungu akendaka zoka mo ba inspiration moko boye ba vie na ngai Michel Bakala ndi na telemi boye ndi mutasali ya Michel Bakala na kati ya Palanka face ya Bonde moto alati sakala ye wana pena mutu asimbi leader ya Malungu et puis na kenda kozoma ba conseil même ba yelo na bimisi muke kuna ba mukina émission na jonge pa vie na nga Michel Bakala ye mutasali yango les grands journalistes Fabiano Papa na Darbiana mobali ya Mama Léa masa na ngai chouchou visor Merlin Fouquian c'est la situation biso ya mboka na solo na ngolande to kende na kika mbele na mboka Rwanda peut-être lobi to lobi kuna na osenga sus papa na biso o ya sap ya site na biso ya sap image pe vidéo partant zali papa na biso Sozion papa Sozion André Ilunga partant zali to osenga su ta ko ya kwa mboka na mboka luka pa bata na dundu partout dans les zones la province nyonso ya Angola donc il va mettre votre place sur la question ça s'est passé là c'est la province oui bande qu'on a vu sur la base botika ba vitesse ya Android boye na Angola ke boko nyata sende ba vitesse wana zo kende mabe boko nyata sende le ki yoka conseil ya mwana zo beta bango lycée oyo makaku likolo ndita yoka conseil te meta ma kendo simbe tapte oyo ya petende akoyaka azoka mayele en tout cas bo meka pe ko changer mukia bon mais quand changer conseil ça nango gratuit pour na bino bande ko na basi bo changer pe habillement ne ça ya biso te bande ko na basi okomi ko lata tuna baby mupende o na gichata da kipo mona ngo batamso to koleza kima pasi me ana ngoleze loko te ba me kampe ko changer mupende o to luka to TikTok ngelaka na ngolelo ko te bande ko na ba komeleza ko te ka yango mupende o to kengelaka wana yango wana ndi ko ubimika kuja nango ya ofele vraiment donc ça basi on va changer boyoki ndeko bala siko lela pona bino ça vraiment passe makasi donc la vie de ça vraiment passe makasi émission nous lingaka mingi ya sa vidéo pe image ya papa na biso Sozion André Ilunga partout mais qu'il a poto bozali na pesi nous merci beaucoup parce que vous qui tembele ko na biso na ko ka o bande ko na Rwanda o mbela ki bino na journée lelo et ça linga vraiment vrai bien ya makasi ko sakala te donc lelo na melo bande ko na Rwanda la prochainement la o sepesa bino na oketi na mboka luka na otambola partout na tous les provinces de mboka Angola et ko ya mbandi ko partout dans la sikozala ba pesi la paix o eza ko se passer dans la province de mboka Angola donc et que ça va bien makasi donc tout est dans mbala sima que ça va bien na bosse église de soko de Christ na mboka Doria na bosse nte ba ndekoloso partout na mboka poto mama na biso yo mama na biso Emmanuel na kati ya Hollande na bosse nyote esprit moi na Nzambe Doria na bosse nte mbote belé donc partout zali donc il faut ça vraiment donc il master na ngai papa lopango na bosse nyote donc ça été mailandu matosha da siva papa lopango de force la donc il y a makasi donc vraiment sur na bosse moté malanga donc bonne nuit. Si, vous pouvez bien. Papa la biso, Michel Bakala. Oui. Bon, contre sapologie. Danger. C'est pas parce que mon on a vraiment des passages. Ah ouais. Dans la monnaie la musique, parce que l'autre a basé, donc basé dans Motali, Banimaso, donc qui vie sociale dans Sukat Angola, Banimaso congolais. Donc dans le monde on a basé dans ta forme. Voilà Bakabango, là Sakabango, Batamabo, Roma propre pas na yo. Donc il a vu que ça na rolobaté. Donc voilà, hôtel c'est nous ya monde il partout à Zali. Vie sociale, où ça se passait quand on a à Luanda, surtout dans la base. En tout cas, vraiment, regret et belé, mais toutefois pour commencer, on a conseil dans bandavement, na bango bato bazawate. Conseil bosso na bandavement na parents oyo baza na kata kin batinda bana na bango baya awawa na kata bangola. Kusenga bana na bango baza mbongo. Bana bango awawa basala kate. Yango no moni ke no ba fille ba commencer à dire n'importe quoi. Kola la mwasi awa na ngola e koma na ngo fele eloko pamba kiyentu olali. Awa to bomela ngo nzoto te. Basi bazo envier trop balingi kolata me bana baona mbongo te balingi vie de luxe me bana baona moyen te ore ba mi pesa na koteka balingi pe koteka te balingi kaka bazala bien me bana source ko izo pesa bango ba biloko wana te bakenda koteka tina ba province te ma trop bakenda koteka nzoto awa bazoteka nzoto biloko te ba bilamba te bazoteka nzoto to wana ba regret makasi pona bandeko na biso basi en tout cas vraiment ba meka un peu ko changer ezate moninga mobali azuyo apesio na pale atio na pale yake musala yo tikalo komboli pale o memi ba plan de ba je wane comme vraiment trop ya mwana ma tozo telemela yango to telemela yango na bino pe bapandi sango bo panda sango bo lobela bango ba momi vraiment ba changer
kasi papa biso Michel Bakala donc a bien ya munene kati mboka Luanda na Palanka conseil no kopesa pour bandeko so basi o bokola ndo partout na bikimso ya poto bazali bana na conseil na yo pour esala bandeko ndo bandeko so bo kati ya Luanda bien ba be bongwa na façon ya otambola conseil liboso ngana opesa basi bandeko na biso basi o baza awa bacha sérieux na bamakambo na bango nyonso bazosala soki ayebi kalongwa ye Congo aye awa mpona commerce ase basé na commerce soki ayebi ke no babengisaki epa moninga mobali eke akota libala avanda azala na ye sérieuse alanda vie ya bacamarade te eloko mosusu ezoboma bango beaucoup plus awa eza bacamarade mosusu omonake no asombaki eloko mo bombe obien soit mobali akabelaki mbongo ye oyo mobali aza na ye azokabele te aenvie voilà eloko wana ezopesa bango mwa pasi en tout cas vraiment bazala humble motu na motu azala na eloko ye aye kosala oyo nyonso aye kosala asala yango soki ayaki mosala asala mosala soki ayaka koteka ateka soki ayaki koluka mbongo aluka mbongo mais ezala na bavrai sens po epesa mboka na biso mpe honneur omoni te eloko yosala eza kopesa mboka na biso valeur mpe honneur donc inakuti oyo na maison monene ya biema donc okendaka mikili ya poto kosomba koya kotekela biso bana ngola alors po tolata tozali toza lelo boye donc eza vraiment prestation makasi donc ipesa bandeko mosusu conseil wana exemple na yo na idée invitation ya makasi osala likanisa malamu osali kotia maison ya biema monene na mboka ya ngola Luanda na principal na Palanka po bandeko mosusu ya Palanka balata donc bazala propre na miso ya bato na mikili ya poto omona bakeno bakongole na ngola bazovivre bien baza koteka na ndenge elongo bani. En tout cas vraiment na osenga na basi pe mibali eza na ngoka courage eza na ngelo moko te mutu na mutu amipesa na koluka eza ka koluka na courage muteza source ya réussite ya mutu eza kisi te eza koyiba te eza nini te courage et puis koluka epesa mutu solution na likambo aza na mposa bandeko basi eza bongo bandeko mibali pe surtout bandeko mibali topesi bango pe conseil biloko wana bazala nango na Congo ya kikuluna bamemi yango awa bakomi mpo osala badésordre na baarme kokotela bato na babutu batika les biens malaki arme oyo eza mpona basoda bakengelaka mboka bakengelaka drapeau ya mboka bakoma kotambola na butu mpona kosala kokotela bato koyiba kosala di n'importe quoi toyebisi bango kaka keno conseil eza moko les biens malaki ne profite jamais bazala courage baluka na motoki na bango bakozwa oyo bango baza nango posa c'est tout. Merci papa Michel Bakala mokonzi ya forme dans sepeli makasi donc inalema koleka donc taka koleka na Palanka ezaka pamba donc na mona na musireke ozanga malobate on a kotaki na mikona ngai ya mission ya stats ya vidéo pe image papa la biso Sergio André Ilunga donc na olobela opesa la bato ya poto partout ça ba kolanda biso donc merci vraiment te remercier makasi pour minga kimara micro donc vraiment ya biso donc na sepeli makasi vraiment merci vraiment merci papa biso Bakala donc mokonzi ya forme na kotambo na moni pe bakile bela kata boutique na ozosomba na ozanga te balibala pona bango bona tu papa la biso ya na habité caméra ngama ya mona otambo na ngo na habité donc na sepeli makasi na boutique ya biama oya de Michel Bakala donc question ngeza ka moko na kutuna yo po te na biki ba de ba komole ba minga kata mboka oyo donc toyoki na mboka oyo Luanda ba so ba komole ba awa na komi ko sala ki banditisme moko ya mabe makasi o ba crime na lingala ba tamala arme blanche ba tamala babeli ba binduki ba milangi kotambola partout donc ko so ba des autres mots biso na kongo sala ya moti donc na habité ça ma passe ça regrettable mboka poto ba de ko so benga biso tango nyonso na téléphone ba so ba rapport ça ma soni makasi na tata ke ndiko ba de mona ko so ba papa na to boye oyibi na mbongo te o sala ke so ba papa donc conseil no ko pesa ba ndiko wanse. Bon, merci pour la parole ndiko parce que c'est tellement passe pour nous sommes dans ba na nani ba ngola je sais ba lu ba vie mais ba simon est capable mettre ba kuluna ba nini jeune faut matongo il faut 19h pour que 20h 22h tere baby et on a conseillé ba ndeko wana ma tout kambongo na voie normale surtout na kina ndila wanda kikolobo kina 4h babe kuna so monoka be pa ba cho na mopanzi il y a tellement plus difficile c'est parce que 4h du matin toi qui na copie na 4h mais comme na 4h wana comme banga chambongo na se bomba mbongo ko il y a tellement passe on a beta mingi c'était na gouvernement angolais faut ma etele ma casse pour na bacha batanngo balobi mo wana datudu bolingo ko kangote so kutaka na tira datudu donc datudu na bité ngana yebi na ngambi bandeko ba yebi na poto elobi ni datudu merci pour na peut-être pesa ngani nyoso sana mpana yo donc nyoso sana ngana bana ba mbeli bana ba bi motel même mabe vraiment c'est regrettable makasi de bandeko ya poto j'espère que Zolanda bino moko donc inazo leka na Palanka nazo kuta bandeko ba buti so biloko do ba pesa ba sélection na bango eza vraiment passi donc
tomeka ko évoluer biso ba tutoza na mboka ya ngola donc Luanda tomeka ko évoluer makasi ko sala biso bien to ko mboka na société to ki pona ko sala ko bisa mailo to kana Congo ko sika ko sala na mboka ya Luanda to sala to teka na voie normale pour la fierté ya mboka na biso Congo to tika ko finisa Congo na mikilio to siko za na mboka to siko zoma donc to sala mboka voie normale to tika ko yiba to tika ko kala na butu kuluna to tika na Congo esila to ko sala na mboka ya ngola te parce que la justice ya ngola est la justice moma be makasi ba limbi sarate ba limbi so wakati lo ma 5 ans ko ma 5 ans wana donc bon ba ngata 5 ans la te bon ba ngata on te parce ba tunesi ka mettre mwana nani ba mettre te ba yuma parce que vraiment le amour na pas normal merci de la biso c'est be makasi donc il passe monsieur qui m'a biso boy au moins on se me libre par au micro akimi donc vraiment merci vraiment c'est be makasi soirée malamu donc na rota mo micro na rolemba te na rota mo la possible biso ya stable vidéo pe image pour la biso Sozion André Ilunga do balana elana baka partout qui mobimba donc là tant matin ce micro ba ndikoza partout mais la poto le la mona biso Emmanuela yola azona sona mboka Hollande donc il faut atala yango po ayeba ni ne sole kana mboka biso ya Rwanda ngola vraiment na otamba bon ndiko na otamba Clovis Kakese cameraman ya munene wa simbi image no surtout ya ça donc vidéo image la pour biso Sozion André Ilunga donc na otamba partout donc lelo malwanda to otamba na ye donc ndiko ba lo ba pesi la po et ça va bien merci bande ko nanga ya merci papa so Clovis to otamba to kota na ngambo kuna to ba neto ko sala mission na biso